na pesibino mbote bisika bozali na mokili mobimba avec Jésus tout va bien. Tout va bien na bamboka na bino na mboka na biso ilongo na Yesu nde bikamu ezali sans Yesu toza futi yango na pesibino bambote belé bande konyansa obolanda biso na émission na biso ya lelo na pesimbote belé na bande konabiso biso oyo balanda ki biso na émission na biso ya la Bénédicte TV vraiment bo encourager biso bo bengi biso ba jeune fille nanga vraiment bozala motema nanga ba biso belé bo encourager nga vraiment nzamba pambola bino mes jeunes filles na lingi bino mingi et ba mama bo bengi ngai bo encourager nga vraiment nazana esengo mingi pona bino ba mama nzamba pambola bino ebele nzamba pambola ba abonné na biso nyonso o bo s'abonner nzamba pambola bino a pambola bino vraiment pour que c'est plein la bénédiction na biso o toko banda ko sala voilà les autres zones sur na plateau na biso pona première recette na biso ba demande za kebele mende ko moka benge bi marche kinga fumbo so lambi fumbo na lela ngo fort yango to mona to se pays lelo to zui fumbo to tsana première recette na émission na biso voilà to ko laksa oeza biloko na biso lelo to mona a to na fumbo na biso to sokola kyango deja et to ko rinsa ngo lisusu po to ko akotsa ngo na nzungu pe to tukisa ngo oyo eza nzungu na biso pona kolamba fungo esengi na biso ba mama ko bungisa nzungu na biso eza propre nzungu na biso eza vraiment kitoko tanto zo lamba vraiment propriété eza biso ba mama a to mona eza mbisi na biso nzombo to sokola kyango deja to tiena moto a to tukisango et puis to sopa mai to bungisa ngo propre voilà kuna to zana ba épices na biso to sokola ki deja ba épices na biso très bien to kati yango pona ko wela pe oza tango na biso oyo to moni eza matungulu na biso to kati deja oza onion oza ciboulette na biso eza ndembe to sokoli kitoko to kati deja bino mo bomoni voilà ezali poivron rouge na biso na mboka na biso to benga ngo paprika voilà to sokoli kitoko to kati oyo ezali piment vert to tchango ka mukepo biloko penza eza piquante. Voilà, o eza pe matungo na biso to ekrasango deja et to tchango na suka penza ya biloko na biso soke lingi kobela. O kuna to moni tomate na biso mbuma to ekrasango na tangawisi na biso. Pe to moni kuna tozana aroma na biso, tozana palm oil na biso, tozana mwamba na biso. Voilà, o eza bi piste na biso to kolambela fumbo na biso. Et fumbo apenza nde ba mama na biso ba laksa biso kolamba na mboka na biso ya RDC fumbo batsaka mpenza biloko ebele bele bele te voilà ndenge ba mama ba laksa ki biso ndenge biso pe tozo laksa bino ba na biso et puis ba mama et ba mama balamba kitoko baze bele mais ba koko baloba kolamba ekeseni voilà ba mama pe toye a pe pona kolaksa bino ko partager experience na biso ndenge biso pe tolambaka ezaka pona ko baksa un plus mutayebi koleka azate biso nyonso toko tozo continue ka koyekola koyekola isila kate voilà tozo zonga susu dans quelques minutes po to sokola fumbo na biso to tcha na moto pe to tokisa mbisi na biso wana a tout à l'heure fumbo na biso toki deja tomoni tozo ke siko ko rinsango po to tojimne moto na biso tozo rinse fumbo na biso to longola mai wana ya chokola misala ya fumbo boyo voilà mon kama ya ondenge ni mai wana ni ote kiti ko rasamu ese ko fumbo a biso eza kitoko a ko rasenge na biso bien voilà pour tous les kakotchaba et puis c'est un bisson voilà déjà c'est bon. Je suis plus maïwana. Je savais que j'ai bêté pour avoir
bana balinga pe afunga te ah toke kocha matungulu na biso voilà eza onion na biso nde to laxe bino to che ndembe ciboulette na biso yango yo to che piment vert et poivron rouge voilà on a biso to che yango yo to kende kocha oza tomate na biso to ba ki to sangisa ki yango na njinja na tangawisi na biso tomate na biso yango yo tomate na biso mboma voilà tozo cha mafuta muke kaka vraiment ma fête tout ça pendant les bilités tout ça ma fête à moi moi je ma fête à la biso vraiment moi ma biso ah ils ont déjà na moi où il na carte vraiment ma fête à moi là tout ça pendant les bilités tout ça à moi voilà ma casse à bonbon tous au chat à un moment à biso donc tout chat peut m'en dire pour les appeler mon roi tout chat à mouquet ce qui est coquité là tout au bac sa mon roi ou les tobaxi jumbo na biso ya les légumes voilà des tout chat boué tout chat à ce qu'on fume à biso et tout cas moi ce qui fume à biso et tout qui wana tout zoom à te cocha mwambangu bana biso toche matungulu na biso et puis toche mbisi donc toche kambwe tonga etoka pendant 20 minutes nde tozongi po tocha mwambana biso tocha mbisi na biso pe à la fin tocha matungulu na biso auto ekrasaki parce que toche déjà matungulu auto kataki matungulu auto ekrasaki tocha ngo na suka ya kolamba na biso voilà to kutani na prochaine séance na biso. De façon que tant au chambi sinayo che mwamba le tambi si ebela mwamba ebela fumba no ekolemba mais ceux qui au lambiango modèle au biso lamba fumba biso à Congo uche bilo onion somba la moko et fumba na yo et puis à la makasi. Quand on a ma fumée à biso, tout petit ango, la moto est tout canango. Au moins, il fume un gars vraiment élimbi. Élimbi nango, vraiment. Quand on y a au chambis na biso, au petit ango, tant mingi, t'es son bis na biso, ka e beli, ou ba e beli, je fume un biso, tout petit siang.
Nobody.